bana Congo napesi bino mbote na Kombo na Yesu Nzambe apambola bino lelo ezali toujours na rendez-vous na biso comme d'habitude toye koloba makambo oyo etali République démocratique du Congo spécialement tokoloba mpona bakonzi ya Congo. Bakonzi ya Congo il faut toyeba ete le temps ya koyiba ya kosala bapeuple mabe est révolu. Soki toyebi ke biso nyonso bana ya Congo bakonzi ya Congo kozala mokonzi ezali poste moko politique mais toyeba yango eke Nzambe mutu aétablir bakonzi ou bien mokonzi. Soki botali bien na Bible ekomami na kozwa yango awa boye na buku ya nafongola yango bopesanga ta na mokanda ya Romains 13:1. La Bible déclare que toute personne soit soumise aux autorités supérieures, car il n'y a point d'autorité qui ne vienne de Dieu. Et les autorités qui existent ont été instituées de Dieu. Donc il faut que Nzambe moto a institué bokonzi. Ye mutasala bokonzi nyonso tozomona. Donc il faut mokonzi oyo Nzambe asali azali mokonzi ya Satana te, mais azali mokonzi oyo Nzambe asali ba magistrat, ba soldat, ba gouverneur, ba ministre. D'ailleurs bokonzi na ndenge ezalelaka liboso ezalaka na ndenge ke prophète mutu azalaki lokola roi. Prophète ye mutu abandaki kokonza bamboka. Prophète mutu abandaki kodirige mboka. Bana babandaki ya Israël babandaki kotambola bazozwa bainstruction kouta epai ya prophète. Bazozwa bainstruction kouta epai ya prophète. Bosala boye botambola boye so baproblème ezali baye liboso baprophète basolution ezali kobima. Mais après un certain moment toye komona population kaka bango moko nde basengaki baroi. Basengi baroi balobi ke biso tolingi baroi toboyi makambo baprophète tolingi baroi. Population esengi roi eboyi bunzambe. Mais Nzambe alobi ke lokola bino bosengi nga roi nazopesa bino roi. Apesa bango roi. Roi wana amongisa bana Israël pasi na niveau moko oyo babandi komituna Nzambe po alinga motiki biso boye. Yango nde bavolonté mosusu ezali oyo babengaka bavolonté permissive de Dieu. Bosengi Nzambe, Nzambe apesi bino, mais boleli. Donc normalement mokili oyo efalaki bazala conduit epai ya baprophète. Mais na ndenge bomutu tolukaki bokonzi ekota na ndenge baroi Nzambe mpe apermetaki. Mais toyo komona ke na kati ya bavoyote wana misusu oyo mpe bayaki babangaki Nzambe bazalaki. Donc ezali ebandaki bokonzi ya baroi ekotaki na volonté permissive. Mais sikoyo oyo mpe bayaki koponama epai ya Nzambe bamikitisaki liboso ya Nzambe bayaki kokota na kati ya volonté babengaka volonté parfaite de Dieu. Babandi otambola na bosembo na nzela ya Nzambe ti bapambolamaki. Mais toza susu na kategorie ya bato mosusu ndenge biso tozomona na Congo wana bato mosusu bazalaki bafrère ntango nano bapambolami te. Mais ntango baye kopambolama boye bapembu bakomi bato mokili komi na masanga bayesi koyiba bamboko kosala baventure ebele. Donc wana ezali donc ozalaka na Nzambe me olongwe. Yango wana ezali bamakambo oyo tozomona na histoire ya 1 Samuel 17 so botani yango ti ata na bachapitre 30 mpona donc nazobeta masolo ya bachapitre mpo ezali bahistoire ya molai eza kokende. Tomoni ndenge nini David abetaka Goliath. Kobeta Goliath David a su succès.
na succès wana bamama babali koyemba banzembo bazokumisa David babi David azali mobali ya etunyama na etumba. Saoul abomaki bato na ye 1000, David abomi bango 10 000. Ekopesa motema likundu esali sikoyo ke David Samuel akomi kolukisa David aboma ye. Tala meme po kosala bastratégie mpona koboma David asali tout abalisa ye meme epai ya bana na ye ya basi. Mwana na ye liboso alingaka abalisa esimbi te, baye kokende na mwana mosusu ya mwana mwasi nde baye kobalisa ye. Mais malgré ça, lokola David azalaki na Nzambe aéchappaki kaka bapiège nyonso oyo Saoul abandaki kosala contre ye. Baoyo batangaka Bible, baoyo mpe bakotanga ndenge napesi bachapitre wana na 1 Samuel 17, chapitre 17, donc 18, 19, pe azalaki na 30 ti bokomona ndenge nini ke Samuel Samuel akufaki, azalaki prophète oyo ya Nzambe, bakenda koconsulte pa Saoul atuni me ndenge nini tosala ndenge nini na makambo ya Israel. Samuel ayebisi Saoul ke bokonzi na yo esili po amoni mabe mingi na kati na yo. Donc to comprendre ke Samuel alobeli eke azalaka motu oyo Nzambe aponaki me Nzambe alongoli ye. Wana tozomona sikoyo baroi déchu. Donc ozalaki roi mais Nzambe adéchoir yo alongoli yo. Mais ntango alongolaki ye alongwaki na mokolo moko te ke alongwe roi ezwaki mwa ta mais abandi kosala makambo na ndenge mosuni. Mais toye komona ke suka moto abandi kolanda ayaki kokoma roi. David ayaki kokoma roi oyo Nzambe azobenga ye l'homme selon mon cœur. Biso nyonso bana ya Congo toyebi ke président Félix Tshisekedi azali motu oyo azwi mboka na biso apesama na maboko ya Nzambe, et puis moto azwi akokota état de droit na mboka na biso. Mais bolamu oyo azosala ezopesa bato mitema likundu, bazolinga kosala ye bapiège na baoyo bazali baproche na ye. Mais tozomona ke azalaka moto barespect oyo David azalaki moto barespect ya baaccord. Ayebisaki roi Saoul na kosala mabe te, mais mpona nini yo ozolinga kosala na mabe? Ezali bamakambo oyo tozomona Kabila azolinga kosala nani Félix Tshisekedi. Biso nyonso toyebi ke mabunda meme ata po alata bilamba na ye moko il faut atuna nanu na kinga kati nalata boye soki bandimi ke nde alati bapapa tambo mwamba wana. Donc soki ata na chambre po akende ata na salon efo atinda SMS mpenza kuna na nini na WhatsApp mpenza ke nabima na salon. Soki Kabila alobi bima nde abimi, soki abi kobima te après 30 minutes akobenga ye po avérifie mpenza soki azalaki mpenza na chambre ou bien abimaki na salon. Donc bato ya ndenge wana baza contrôle na niveau moko ya likolo. Donc ezali kaka humour tosali mpona koloba ke bato wana baaction na bango nyonso to basalaka basalaka yango na bango moko te. Bakina kati, bakina kuzoba instruction kouta kina kati. Cela veut dire pour na même basala makambo balobaki ki bali ba convoquer congrès Tshisekedi akei libanda ya constitution ezali Kabila mutu apesi bango permission basala yango. Mais eloko na lingi na lobela batu ya FCC bozomi timbola libulu na bino moko. Toute autorité vient de Dieu.
na ndenge bozali wana boza na kati ya kategorie ya baautorité mibale autorité moko asi alongwa parce que Kabila atamboli devant Nzambe na bosolo te azali mutu abomi bato asali bato mabe akangisi bato abeti bato mutu andenge wana akoki osepelisa bomoi ya Nzambe te tala susu mwasi na ye akopesa bato bakisi eza bafufu na bakati bakisi ya mabe Kabila akoti poison oyo bazobenaka Nambe akoti poison na République démocratique du Congo na niveau moko ya koleka alors biloko oyo nyonso tu Nzambe akoki kosakela nango te Nzambe alongoli ye mutu azali na ebonga sikoyo ezali président Félix Tshisekedi. Alors Bible elobi que toute autorité vient de Dieu. Il faut te respecter les juges, te respecter le président. Ce que le président du Sénat a l'ennemi peut pas respecter. Il faut respecter l'autorité établie. Donc, Moutou Azali Moukonzi, il n'est pas respecté. Mais ce qu'il faut respecter, les alliés Makambo ya sonne. Il n'est pas respecté Moutou Moboté. Tout le monde dit que David a Kanga Saoul Nabaka Ebele. Abomata Eboime. Aboye kosimba Saoul, alobi ke nawe kosimba le loin de Dieu te. Yo kasi pendant que soki Félix Tshisekedi alobi aboma yo Kabila na ndenge azali deja na mokonzi wana koboma yo te. Mais azolinga kosala yango te parce que tango akomaki président de la République na masolo bosololaki parmi bamasolo bosololaki ezalaki boprotége ngai mboka nyonso esalamaka surtout soki bouti na baturbulence po moto akomituna nalingi natika me nazobanga soki natiki bokoboma ngai bokokanga ngai bokobotola ngai biloko me motu moko efa yebisa ye ke non tokokanga yo te tokobotola biloko te mais président Félix alobaki wana ezali protection oyo il faut protéger motu nyonso et puis un président de la République sortant. Mais si nous continuons comme ça, la MAB, nous allons la boulou, il y a biso moko. Donc, nous allons zinda. Et nous allons sonner la République démocratique du Congo. Moutouana alingi Nzambe. Atenaka pena liloba na ye. Bayokanaka pena ba Vital Kamerhe. Moutou a trahir moninga te. Mais Vital Kamerhe a trahir na Kimoyibi. Bino bozo c'est la décision à court maintenant la zone sabino nenga saliwana nzela na ye ça déjà dessous. Alors makambo boye ezali makambo ya malamu te moto azolinga bino azosala oyo boyokanaki mais bino bozo trahir ye bokosuka ndenge Saoul asukaka parce que bato nyonso baza bato malamu te bokokutana na mbiscade moko boye moto amabe akoboma bino. Et puis, justice n'est que ça allait kokende. Il y a mon président, Félix Aloba, dit que Nabatu Oba Yibaki na tamu akala. Justice est pour s'en occuper na bango. Mais la tamu Oya Sikoyo, bah dit que à l'immédiat, au sali ba erreur bakangiyo. C'est pour cela que on a Oba Zoka na bango Sikoyo na tamu la Félix et ça va jeter. Mais en attendant, bazo reconstituer ba dossier. Il y a qui mouille, il y a ba FCC, il y a ba MPR, ba PPRD, ba Touana surtout. Même na ba oya ba IDPS, ba Yiba, ba moun surtout mouyibi en général. Parce que mouyibi, aza mouyibi. Akaza na FCC, akaza na Lamuka, akaza na nini, mouyibi, akaza mouyibi. Donc, on a comment mon capital est à mon corps, oyo, bisu nyonso toujours la montée, mais ça dit la fatigue. Parce que tu as sous nani, parce que ce que tu as le mika tumbi dans solo na ba commerçant belé ya lubumbashi. Bandi makala ba tumbi te parce que akanga ba coopération nyonso ye moko azimisa ba businessmen ebele. Memba andima inacceptable. Pour un mbongo. Tu as dit que
Fayulu ateka mbongo, ateka ville Kinshasa pour na mbongo. Muzito ayiba ba mbongo, Fayulu ye moko afundaka ye. Donc République démocratique du Congo, Moutatika Moko Oyo Komole Patiela Boutema, ezali Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo. Que 1000 tombent à gauche, 10 000 à droite, il ne sera pas atteint. Alors, Bissoma Congolais, Toyeba était. Il faut tout le président à Bisso. Pour hasard, pour la David. Pour la Bisso. Alors, Mouna na Nyoso, Obazo, le Kaba Bomaye. Bakosuka na kokwea na ba embuscade, bazo mitimbolela, ba mabunu na bango moko. Bible dit que toute autorité vient de Dieu. Donc, c'est là là-bas, officier militaire, juge, mais oyo, on dit que vous avez autorité. Vous dit que toute autorité vient de Dieu. Vous avez dit yango, mais nous pouvons faire volonté ensemble. Volonté ensemble, c'est une voiture. Vous sembo. Ceux qui vous savent à Cambo, ça on a vous sembo, pas de oiseau yiba. Biloko même la réflexion stade Papa Raphaël, 20 mai, triomphal, biloko nyonso tout bato koyiba eza biloko moko mabe na sport bazo koyiba okei na bamine bazo koyiba okei eloko nyonso moto azoyiba bazoyiba mondele soki atayibi okomona atongeli yo ndako wana apesi mbongo apesi valeur nango eleve mais asilisi yango ndako mpenza mpe monani. Mais biso to koyiba to sukisi ndako kaka na lento bio clôturer libanda na kati ndako ezate to yiba kamabe. Mais espérons que bato belé bakokangama. Kabila soki olingi ovivre longtemps bambongo na yo osali oboyi kotonga bilanga mpona République démocratique du Congo otongi bilanga mpona kinga kati oboyi kodévelopper République démocratique du Congo odévelopper kaka kinga kati otima nyama na yo na kati otima ngando mpo bangando ya minene wana ebanda koliaka bato nzambe azomona yo mokolo ezali okobima na ntongo ozokende otambolaka bamai nzoka nde ngando abimaki mpo azwa moi yo ozotala boye bakangeli yo nde na ndenge ya nsima ngando na yo moko akolia yo. Totika mabe bababe oyo tosali eseleki nzambe apambola biso tosuki wana na mokolo ya lelo tokutani na mikolo oyo ezali koya. Merci.